Parce que wana copine nanga, ntina famille bayebi ye. Oh, ya solo? Oui, donc nayebi ka tokomi mpona osala makambo moko boye, yango makomisa biloko wana mpo nga asali 2 ans. Oh. Oui, tosali 2 ans. Toloba nini? Ke yobima na mwasi ya ndumba, mpo toyoki baaudio, toyoki bavideo ebimi awa, yobima na mwasi ya ndumba apparemment. Video wana tozala na petite na boîte ebi combien ya dépense. Ah, ngai petite wana nayebi ye na réputation wana ya mabe te, aza mandefu lokola Charlot. Wana aza mobali nete. Moustache boye. Nani? Moto apibie ye wana te. Rien, eza nango mpe ye te. Telefone na moto asombele. Solola bien ande, solola bien na fete na botuale télévision, solola bien. Aza mibali te, ezalaka so apesi mwasi eloko, faloba. Oh, na nde. Bapuye. Ah, bwa bana lisusu. Bapuye ye. Banani lisusu wana? Solola bien. Bapuye ye. Bozali ne ndako moko to ezalaka kisheri kaka, nayebi te. Copine na ngai. Yoka no voice nanu ya mwasi no, tolakisa soki non eza ye. Et une demi-jour. Et puis ne m'appelle plus. D'abord, d'ailleurs, j'ai vu que tu considères pas cette relation. Parce que tu as très mal agi. D'abord, tu devais t'excuser, mais tu t'es dit que non, nasala nini. Mais oyo mwasi na ngai te. Yoka sisa, yoka. Kobenga nga su te. Mais oyo mwasi na ngai te. Si seulement je savais. Olie mbongo. So nayebaki depuis lobi koza. Ngai zela, kata voice, kitya na motema na kata voice. Toza na bato bazolanda yo, bato bazolanda yo. Sava nazokata voice, très cher. Eza momi te, même voice eza momi te. Oh. Mais photo batie bakoseli ye na miniature na bino bato ba réseau, eza ya petit na ngai. Yango soki kotelemela yango, eza petit na ngai te. Eza pena mbala suka place wana. Donc bosuka, togarde mo babandi so bobule, tokabwana. Voilà, bonjour fidèles internautes, c'est Babi, bienvenue dans votre émission Solola Bien. Babi, awa nde ma remplace to pesa maramunde na Ferdinand Bochwale, chaîne yo eyebana, chaîne bana kin bapona Ferdinand Bochwale télévision quoi. Babi, na YouTube toza wana, na TikTok toza wana, na Facebook toza wana, Ferdinand Bochwale. Babi, émission na bino Solola Bien. Babi, mama ye likambo za kokamwa, affaire 15 000 francs. Lelo tokobeta ngo, tokosolola pembe. Awa na Ferdinand Bochwale, biso tokosaka te, tobimisaka. Lelo toyambeli bino moko ya mobali oyo makambo yango eza kobeba. Pardon, bosabone déjà, bokotaka kotaka déjà, bosabone massivement, bokotaka, boclique nde ezalaka kaka awa na émission na bino Solola Bien. Affaire ya 15 000 francs oyo edérange monde, oyo esimbi mokili mobimba. Bana Poto bazobenga, tolali te. Bana Poto babenga partout dans le monde, babengaka biso. Affaire ya 15 000 francs oyo ebouge monde. Lelo na Ferdinand Bochwale télévision toza na surprise moko oyo lelo toyei kolakisa bino mobali ya mwasi oyo abimisi basecret ya 15 000 francs oyo epesi buzz, epesi actualité na kati ya monde ya réseaux sociaux. Bonjour ndeko. Bonjour, cher collègue. Tomoni lelo oyo na émission na biso Solola Bien. Nayebi te eza nini mpe bana kini balingi bayeba. A ovandi awa, oyeli biso message nini oyo ekomemela biso concernant ya affaire ya 15 000 francs oyo edérange monde? Bon, en bref, ntina yebi na émission déjà, je pense que tosololai na yo. Yo moko oyebi lisolo oyo par rapport ndenge ecartonné bamasolo ya archifaux, surtout ina bavoice ya archifaux concernant chéri na ngai. Moni moto apublie bavideo wana, ayebi nga bien, ayebi nga bien. Tala bavideo na ngai na TikTok, Maestro Bwami, ayebi nga très bien. Oh, donc boyebani na ye? Na ngai nayebi ye te, mais ye nayebi nga mpoza fan na nga. Oh, na ndeni? Mais au moins te clique basali ke no bayokana, bakosela mwasi ya motu makambo. Eyebi ke makambo oyo asali wana, donc même bakonzi oyo baza na mboka oyo basepeli nango te. Obebisaka biso mwana mwasi moko boye mpona 15 000 francs, honneur nini opesa bamama? Est ce que type wana, soki azalaki mpena mobali ya mobali, mpena ya mobali, hein, alingaka bamomi, akopublie mwasi ke non mpona 15 000 francs, mpona makambo moko boye? Soki ezalaki yo, akopublie mwasi ba intimité na ye? Bon, nayebi te, pesa okopublie mwasi mpona baintimité na ye. Mais tomoni mpe mwasi ye moko mpe ye azwaki na cadre ya love. Azwaki na cadre ya love. Mais soki ezalaki bolingo, pourquoi voice wana ekobima ke non mpona 15 000 francs? Moi teke eza ye te, eza chéri na nga te. Ngai nasolaki na mwasi na nga bien, ngai nayebi mwasi na nga bien. Eza na bilo mosusu, mwasi na nga sauve nga banini. Donc 15 000 francs, ça coûte rien. Mwasi na nga aza na fama bien. Mais mwasi na asalaka copa deal wana, eza deal, tokoloba bongo eza deal. Bon, soki deal na, je pense pas que ekozala mpona 15 000 francs. Bon, nga moko dernièrement tozalaki nini na boîte ya boni, bavideo moko ya boîte ya, hein? Oh, video ya boîte oyo tomoni wana eza yo? Nga na publiaki yango, eza nga na filmaki yango. Oh, na ndeni? Na filmaki yango na telefone na nga parce que namonaki bon, mpo na nga namonaki yango eza balenzondi. Oh. Eba n'importe quoi. Donc nga nako accepter te ke nakabwana mwasi na ngai mpona jeune homme moko boye bacréer mwa na bango mpona prouver ngai. Bon, biso toyebi monde oyo tozali, oyo monde ya réseau ezalaka toujours boye. Donc eza na bagarçon ebele, soki amoni yo na mwasi no moko, parce que wana copine na nga, ntina famille bayebi ye. Oh, ya solo. Oui, donc nayebi ke tokomi mpona osala makambo moko boye, yango moko komisa biloko wana, mpo nga asali 2 ans. Oh. Oui, tosali 2 ans. Toloba nini? Ya yobima na mwasi ya ndumba, mpo toyoki baaudio, toyoki bavideo ebimi awa, yobima na mwasi ya ndumba apparemment. Ngai petite wana nayebi ye na réputation wana ya mabe te. Yo moni teke toka liboso babimisi na jo moko boye ataki baveste boye, aza mandefu lokola Charlot boye. Olobi? Jo wana ataki baveste wana, aza mandefu lokola Charlot. Wana aza mobali nete? Aza bamoustache boye, banini. Moto apublier ye wana te? Rien, or eza nango mpe ye te. Donc yango moi etamake bayebi nga, mpo nga nayebi ke bayebi nga, eza binemi nango basali nga boye. Donc eza te ke moto aveste, moto apublier nga, naza na problème te, mais nga azolandela nde mingi moto oyo abebisi moto ya mama. Ah, sikoyo tokende nano, tozonga nanu concernant affaire ya 15 000 francs oyo. Ebanda nano ndenge nini? Bon. Ebanda nano ndenge nini? Mwasi na yo, tokende, nazalaki ya bato wana te, yo moto obengisi ngai. Parce que yo moto obengisi nga répondre yo, mais yo komo mimesene kaka ke oimpose nga, nga ndima oyo mama ozoloba. Donc nga na biso clair que non, mutu wana oyo apublier biloko wana, mutu ayebi adresse, oyebi adresse, non, okangisa ye, yasanga na video wana. Mais bavideo eza biso nyonso tomoni affaire ya 15. Soki nayebi video wana, nayebi koza fandaka na okanga ngai mpo ngai, parce que video namonaki yango, mais eza ye te, eza momi te, même voice eza momi te. Oh. Mais photo batie oyo bakoseli ye na miniature na bino bato ba réseau, eza ya petit na ngai. Yango soki naye kotelemela yango, eza petit na ngai te. Eza pena mbala suka place wana. Donc bosuka, togarde mo babandi, nalinga te kotouche na bordure. Soki motouche na bordure na marque wana, donc. Mais sextape ebimi awa, baaudio ebimi awa, epesinga 15 000 francs boye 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 boye, bakokosa kuna ndeko na biso bike non, eza nango kutu ye te, obengi azala bamoustache wana. Est ce que toyebi te ekomi ntina niveau wana mpo na nini? Bon. Problème yango eza nini? Yo na mwasi na yo bozalaka lisusu te? Bon, moni ngai naza boye, ngai nani aza boye, naza mutu moko boye, bato nyonso esengaka te ndimaka basepela na ngai. Donc nayebani, ngai nayebi nanga bato basali makambo wana tout. Donc so moni petit wana azo dasa babimisa makambo wana, parce que baveni bana nsima. So moni mwa so avimi na nzungu, seke bato misusu bana nsima. Donc seke boyebani déjà, eza bacomplot na bino déjà, bamambo na bino bosalaka déjà, boyebani. Question na lakisi yo video oyo nazoza, video bokotia yango na otindola yango, botia yango wana. Video wana tozala na petit na boîte, ebi combien ya dépenser? Oh. Oui, ebi combien ya dépenser? Est ce que eloko nini petit nakokima mpona influencaki na combien? Yo so opesaki ba 15, so opesaki ba 15. Jana komona na boye, yoyebi jana, oyebi ana rien. Oh. Yo yebi ye parmi bato bazalaka ke oyo toyebi, yo yebi ye. Olobi? Parmi bato oyo toyebi, yo yebi ye. Abona makambo na bino. Makambo mosusu te, parce que nga mpe nayebi ye te, mais nakamwi kaka complot oyo abimi. Donc andimi kosala nga acte moko boye, ayebeki nga na osepela nango te, parce que touche. Mais yo mpo opesaka mpe mwasi no bambongo moko ya bamike, mwasi nako matina niveau wana akomopublier ntina ba réseaux sociaux 15 000 francs, faire 15 000 francs. Omonaki photo, image ya petite wana? Omoni bafoto na ye? Tomoni bafoto, baimage ezali. Akanga yango na telefone na iPhone chaque jour, atia méga combien? Telefone na moto asombele. Solola bien ande, solola bien na Ferdinand Bochwale télévision, solola bien. Naza mibali te, ezalaka so apesi mwasi eloko, fa alobaka me ya mbongo na nga ti mpenza, azalaka basoin ya mbongo na nga ti azalaka na basoin wana, yamonaka ya mbongo na nga ti oyo balobaka balula ye influence bato ki alingi mwasi bien, eza mbongo na nga, parce que ye mo na marque na ye akolinga mpe sana atelemisa ye. Oh, na ndeni? Bapuye ye. Oh, babana lisusu? Bapuye ye. Banani lisusu wana? Solola bien. Bapuye ye, yo ya mokolo oyebi mboko nde tambaka, bapuye ye. Mais tomoni ndeko ya mwasi abeti 2 jours na kati ya pa, bozalaka ne na ndako, bozalaki ne ndako moko to eza kaka kichéri kaka, nayebi te. Copine na ngai. Copine na yo? Oui, copine na ngai. Bomona ye mpe chaque jour? Tous les jours. Tous les jours? Oui. Mais ce que jour abetaki sikoyo 2 jours libanda ya pale, bomwana omonana te, sikoyo ebandi osala ndenge nini? 2 jours par rapport à ndenge, parce que na poko wana ti bolobaki o non boye, benga azalaki nazalaka ne chaque jour, nazozala mpe lobi, mais elonga naye kodéfendre, parce que ngai na mobali so natelemi te mpo na mwasi na ngai, moto atelema te mpo na ye azali. Dosali opasi? Oui, esalinga vraiment pasi wana mpenza. Donc mwasi na ngai nakolinga te babebisaka réputation na ye. Donc wana mama bana na ngai, ata asali mwana te, me na osala ne bana wana mpena mwasi na ngai. Ah, maestro, atokende, tozonga. Soki pas raisonner mpe ke, soki pas raisonner mpe ke makambo basali mpo na 15 000 oyina mwasi na ngai, so bobulu tokabwana. Omoni jango okoma okende ngo siko mabe. Tokabwana te. Okoma okende ngo mabe, mais namoni peti akoti palais. Akoti palais ndeni? Yo monaki toki na boîte, tosilisi pongi. Video nono eza na ya mokoloni, video wana ya kati ya boîte wana eza ya mokoni, ozobetela yango te, moto ofilmaki yango comment? Mais nazo na telefone yango, omona date mpenza, parce que TV, radio te, yo moko omona mpenza telefone mpena, omona image, tout normal. Donc wana mpena mwasi na nga. Mais eloko nga mpe na osepela, bino bosalelaka mpe biso, eya te kaka mutu moko abimi quelque part mpona koabuser réputation mutu moko boye, bino bango bopublier yango, pa boprojeter mpo bogagner bavues. Eya mpona bongo te. Faut bino bosala mpe mosala moko, bovérifier makambo booloba, alors ke ngai na soki eza ya lokuta. Effort ni bino bokoki kosala mpona tose rattraper mpona réputation petit? Siko mpona otundaki mwasi na yo te ke ndako bakotaki, balalisaki ye wana, mpona bokende osala recherche te kuna? Il faut tuna mwasi na yo. Natuni ndenge nini? Nga na mobali, donc mwasi déjà ke nayebi mwasi nanga bien, akosaka nga te. Oh, makosa otaka olakisa oyo bopoursuivre ye kasi. Akosaka nga te. Doto bezaki. Mwana asepelaka na vie na ngai ya pasteur John, alobaki fo lingaka mwasi moza comportement kwa ndumba. Kobule te kende yaki na bwasi to nini, parce que toa bajeune. Nga mona lingaka mpe na bongo, mpo nayebi ke mwasi nanga mpenza atelemi boye, abunda makasi. Yango moni bato badiverse ebele ebele bakoma oya tama amona kaka boye, abebisaka biso maestro bwami tutu tama tala nga na TikTok. Yango moni agagner baabonnés na ye, mais nga de azalaka nga ya likolo, donc. Apparemment boza na barancune bino na bino, entre bino mibali. Nazoplaki omoni mpe mwasi mpe abino nakota na buzoba wana. Donc mpona bon clair, nakozala hypocrite, naza na rancune na moto oyo autiliser petit wana, autiliser petit wana apublier bavideo ya mwasi. Oh, so tolandi bien, yo oyebani na moto asali babêtises wana to apublier. Bon, les gens disent, nayoki déjà, nayoki, nakoloba bango mpe na écran te boye, parce que nana bapreuve nango te, po justice ezali nde na boye. Daya justice ezali, garçon wana, donc soki nazwi ye, faut bapoursuivre ye, alakisa bapreuve. Olobi? Soki nazwi ye, faut bapoursuivre ye. Oh, nani? Mais na mpe na bato apuyenga ti omonanga mutu moke. Ah, seke mayeso ozama na kanda mabe, tomoni. Omonanga mutu moke. Donc ye ndenge aza wana, oyoka sango omoi tekima mboka oyo. Sikoyo tokomi sikoyo place toyoka voice ya ndeko ya mwasi oyo basali débat na mobali oyo apublier, alakisi basextape na ye. Toyoka na voice oyo na mobali ya ye moko mwasi oyo bapublier ya affaire ya 15 000 francs. Toyoka na voice nanu ya mwasi no, tolakisi oke non, eza ye. Et une demi-journée. Et puis ne m'appelle plus. D'abord, d'ailleurs, j'ai vu que tu considères pas cette relation. Parce que tu as très mal agi. D'abord, tu devais t'excuser, mais tu t'es dit que non, nasala nini. Mais oyo mwasi na nga te. Yoka sisa, yoka. Kobenga nga su te. Mais oyo mwasi na nga te. Si seulement je savais. Olie mbongo. So nayebaki depuis lobi koza bajour ya boye. Je voulais même pas te donner mon numéro. D'ailleurs, je suis en train de te Otomboki bondeni na otosisa voice na suka. Parce que nga dans soki mutu mosusu akopanza mpe telefone na yo. Oui, connaît déjà, parce que namoni yo bautiliser na clique wana po omeka ngai. Oyo eza ne oyo azoloba eza ne. Na regretter, na regretter pas. Olobi te, zela, zela, zala, yo moto obengisi ngai, zela, zela, kata voice, kitya na motema na kata voice. Toza na bato bazolanda yo, bato bazolanda yo, ça va, nazokata voice. Très cher internaute, bocomprendre biso, bocomprendre, bocomprendre biso, bocomprendre biso, s'il vous plaît. Na kati voice, maestro, s'il vous plaît, na kati voice, na kati voice. Très cher internaute, bocomprendre, bocomprendre. Na Ferdinand Botoile Télévision eleka toujours boye. Na kati voice awa, na kati voice na biso, eh, ofâcher mabe donc wanga eza mwasi na yo te. Na mokuse sikoyo, taka yo mayele makambo namoni ke nayebi so esiko mpona conclusion nini ezwi tuna kasi oyo emoni ya bato ya mayele kaka na bavoice wana, luka babêtises wana. Mais na kati voice, yo yebisa biso wana mwasi na yo te, voice toyoki. Eza ya mwasi. Affaire ya 15 000 francs. Eza momi na nga te. Oh. Donc nga atemi na 15 000 francs ya pesa momi na nga boyo, sanga mambo ya 15 000 francs, moto yo komokitisa réputation na nga. Mais comportement sino asalaka deal sale savo, yo oyebaka yango te, ekomi na comportement basi ebele. Bango. Ah, nalie na ndenge nini? Et puis si ozwi courage aloba makambo oyo boye, eza na likambo moto ana nsima na. Mais bavoice ezali, toyoki basextape ezali, tozomona. Nayebeke ntina ye awa, likita wana bakoliesa, parce que bana ave na bango bapuyaka bango na bamoyen. Bana bango bapuyaka na. Mais moto obengisi biso. Nga mpe aza na moyen na nga, mayebi ke bato basanga deya mwa 4 5 6 batreka, mais nga na mwana Nzambe, petit mpa na mwana Nzambe. Bon, elongo nalobi, bobosana histoire ya mwana wana na babêtises na bino. Bobosana histoire na babêtises na bino, parce que wana momi na nga, tokabwana mpe te mpo na bino. Mais réputation na ebebi quand même. Nga mpe nakoka balepasse na yo. Oh. Donc, oui, nga mpe nakoka balepasse na, tobosana wana. Wana mpe na momi na ngai oyo nga na osenga bachéri, foza mayele na mibali oyo badérangeaka bino. Mutu mosu akosenga kaka photo boye, ya publier kuna: "Ah, momi na ngai, nga azalaki boye." Bo mobali lokwa nga boye, nakozala na mwasi teke na même ex na nga, nabake te wana kaka ex na nga, seke wana bese. Voilà, merci. Parce que liloba no ya suka ekozala ndeni concernant bapropos, bamakambo nyonso eleki, liloba no ya suka ekozala ndenge nini? Bon, liloba ngai suka ezaki makambo bango tu balobi eza ya lokuta. Ngai naki mpona défendre yango, naavouer vérité, parce que lokuta yaka na ascenseur, mais vérité yaka na escalier. Avec le temps, bino mo bocomprendre ke makambo oyo bango balobaki eza ya lokuta. Oh, voilà, merci beaucoup balandi ya Ferdinand Bochole Télévision. Très cher internaute, vraiment, merci beaucoup. Bozaki ebele ya kolanda biso, bozaki ebele ya kolanda émission na bino solo la bien atosola toujours pembe, tosola toujours kitoko, toujours nesala toujours na nsima kamia. Tozalaki na loko baba loko image babi, toza na wana Ferdinand Bochole Télévision, toza na bino wana ande solola bien, solola bien, solola bien. Boyoki affaire ya 15 000 francs oyo ebouge monde, oyo eningisi mokili mobimba. Bato bazobenga, bazokoma na bacommentaire, bazobenga ebele concernant affaire ya 15 000 francs. Boyoki mobali ya ndeko na biso ya mwasi, ye moko aye kodefendre ye. Boyoki ye mpe bomoni ye bino moko. Babi makambo oyo esuka boye te, ezocontinue seke bitumba ezali ya makasi. Balobi bosabonner toujours massivement na chaîne na bino bolinga mingi, Ferdinand Bochwale Télévision. Merci beaucoup, napesi bino bamerci ebele. Ezalaki votre humble serviteur M Titi Pro nde ezalaka bien, solola bien, toujours likolo. Merci na bino bana Kine.